Video Kinshasa. Video Kinshasa. Oniama. Eh, oyo ezali fresh. Mai mosusu eza. Bon, bon. Apa namoni yo awa ozosala oyo eza ngombe to eza chimbriki? Oyo eza mbwa. Ah. Eza ngombe te, eza mbwa. Ah. Eh, mbwa yango bokobwaka yango to bosala yango nini? Mbwa babwakaka te, baliaka. Eza mosuni ya Nzambe akela mpo na kolia. Ah, bo bamisusu babangaka kolia yango, bino sikoyo bolobi ni conseil nini bopesa bato babangaka kolia mbwa? Eza nango musunya kaka lokola misunya nyonso. Musunya oyo tozosala yango na propriété nanu. Soki yo oliaka eloko eza propre, otali nanu te, omeki soki okomeka kolia, simba nanu boye mwana. Okomeka, okomeka kolia lia, soki oboyi eh, etali yo. Eza bien kaka batu baboya. Simba. Tatu, oyo misunya eza ba ngombe obi eza nini oyo tomona? Oyo misunya oyo eza musunya ya mbwa. Ah. Tozosala yango mpo na kolia yango. Ah. Bo bamisusu babangaka kolia mbwa, conseil nini opesa bango bato baliaka mbwa oyo babanga? Bazobanga na bango pamba, eza kaka misunya parce que eza musunya propre, eliaka biloko biso toliaka. Na Eza ke eliaka jardin matiti botanique te. eloko moko Nzambe aloba balia te Tozolia yango ezali. quand même bien mpona Aloba par rapport par que mbuma eza ya- musunya moko eza kitoko, eza na problème te, eza Nzambe musunya apekisa eza bato fresh. mbuma, apekisa bato Mpona nini? mbwa te. Parce que eza musunya moko eza nano elali na frigo te, eza nini te. Ekoti ata batia yango ba formol te. Ah, toza wapi kasi? Awa toza na Kisenso. Kisenso. Avenue Luvua. Bakolia bana bamesana kolia bana biso ya baluba. Pite musuni oyo est-ce que bana na bino pe baliaka yango bien? Mwana na bana na ngai nyonso baliaka. Tala nanu ya moke napesi ye Simba. Alie wana asimbi. Mwana yo pe oliaka yango? Aliaka yango. Ah, oliaka musuni? Kombo na ye Chibwabwa Ida. Ah. Apa minute moke soki oye deuxième tour okokuta yango boye te. Okuta kubandila koko kuchisanse ambaye mwene vyetu tumwambaye Luba te. Biso toza baluba original. Original hein? Est-ce que musuni oyo banda kolia yango banda mbula nini? Ngai nasali commerce ya mbwa. Na banda osomba yango na Kananga nazoteka na Mbujimayi. Mbwa boye nde tozosomba yango boye tozolia yango ofele awa. Kuna tobanda osomba nasombi ata na 16000 nake koteka na Mbujimayi na 50000. Nazoya na ba mbwa ata 20 nazobokola bango na nzela ti nauti na bango province mosusu naye na bango na province mosusu. Eza commerce nasalaki nazwaka mbongo mingi mpo na mbwa. C'est sûr, nga naliaka nasala commerce ya mbwa oyo nazwaka ba mbongo. Kutu naza na bana kado ya boye nasombi nazaki commerçant. Awa tozolia te, tolia yango ofele. Osombi mbwa soki 5000. Mais kuna ba toso 50000 babongi papa papa mbongo. Na bando kangisa maboke ya mbongo. Awa Na kolia to eza pe na bato mosusu bayaka kosenga to basomba to mpona bateka. Apa soki omoni yango mobeso boye nde epesaka problème. Apres kozala mobeso boye soki babandi otoka Moto nyonso akoya koluka. Bino nyonso awa ndenge toza na bino awa. Bakongo. Ezala bakongo. Banani. Bakoya koluka totekela bango. Mais biso totekaka te topesaka kaka ofele. Lokola ke toza na bandeko. Bayebi ke biso baluba nde bato toliaka mais bango pe bazolia mais na ndenge baza sima na biso. Balinga kosa. Liaka yango bien ndenge nini? Te. Musunya tozolia biso nyonso na bino. Ba biso banani? Bino bangala, bateke, batu nyonso ya awa tozolia na bino parce que nga namonaka bangala bazozwa mbwa bazobebisa yango, bazozwa ba sachet bazokanga mbwa po batumba ye. Nayebisi bango mokolo mosusu ke bozobebisa musunya, boya nano natangisa biso ndenge ya koboma ye na ndenge ya kotumba ye. Nalakisaka bango toliaka na bango. Koya na ngai ya liboso naliaka na bangala nde bato ya liboso toliaka na bango mbwa. Video Kinshasa. Video Kinshasa.